Na kombo ya tata mwana tata molimo santo to komi na ngonga ya pokre santo oyo tobengi soirée yango wana tolingi tobanda programme na biso tosambela na kombo ya tata mwana molimo santo nzambe solo topesi yo merci ndengo bateli biso mokolo mobimba ti okomisi biso na ngongo ya poko tolingi tobanda programme na yo pamba te yo lobimi bale misato basangani na kombo na yo yo kozala mine to ya mitano kati na bango tosengi na yo ozala na biso na ebandeli kino bosilisi manso masala molingo na yo na kombo ya tata mwana molimo santo amen tobandi botangi ezali boye tokotanga na mokanda na exode na chapitre 20 première à 17e verset soki tozwi etangeli na biso ezali boye na kombo ya tata mwana molimo santo. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu, qui te fait sortir du pays d'Égypte de la maison de servitude. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Tu ne feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque de choses qui sont en haut dans le ciel, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne prosterneras point devant elles, et tu ne le serviras point, car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité de père sur les enfants, jusqu'à la quatrième et la troisième et la quatrième génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à la 1000e génération de ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour de repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui réside dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait le ciel, la terre, la mer et tout ce qui est contenu. Et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour de repos et le sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Amos, chapitre 3, versets 6 à 7. Kuna elobi boye. Sonnait-on de la trompette dans une ville sans que le peuple soit de l'épouvanter? Arrive-t-il un malheur dans une ville sans que l'Éternel en soit l'auteur? Car le Seigneur, l'Éternel, ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs, les prophètes. Tokotanga na mukanda na Ézéchiel, na chapitre 7, 3e à 4e verset. Tokoya na mukanda na 1 Samuel, na chapitre 2, verset 25. Kune lobi na biso boye. Vous faites le péché, le peuple de l'Éternel. Si un homme pêche contre un autre homme, Dieu le jugera. Mais s'il pêche contre l'Éternel, qui interdira pour lui, et il n'écoutait point la voix de leur père, car l'Éternel voulait le faire mourir. Tout ça. Nzambe tata kolos tateli mon santo baba simukimba. Solo papa topesi yo merci pambate za bolingo. Obombi obateli biso tongo ti okobisi biso na tango. Oyoki maito tangi kotanga c'est rien. Mais kolimbola nde eloko ya pasi. Yango tosengi yo zala na biso ne bande na biso kino bosilisi na kombo tata mwana molimo santo. Amen. Batata na ba mama tukutai kotanga mukanda na Nzambe. Tutanga ki liboso mukanda na mibeko. Totangi mukanda na mibeko, après mukanda na mibeko, tolekaki na mukanda na Ézéchiel, na Amos na chapitre 3 verset 6 à 7, et puis toyaki na 1 Samuel na chapitre 2 25,
nde lecture na biso toya kosukisa kotanga wana mukana na Ezekiel na chapitre 3 4 kuna na Ezekiel 3 4 batatara ba mama tokotanga montango tokokoma na étape na biso ya kolimbola likambo toza kolobela batatara ba mama solo ezali jamais na tata moko oyoyo azali ko déplacer saki atika kotika message pa ya bana ndenge bakotikala na kanti biso nyonso tu toyebi papa Fumalongo avant ya déplacement na bango ayebisaki biso likambo ya pokwe centre o to telemili lelo soirée ezalaki ba garde fou atiaki biso pona maezo ya liboso albana kosepela likambo wana ekuta bino na pokwe centre yango to telemili lelo yango na yona ngai tata to mama soki toyebaki ko respecter ba message nyonso nde oyo ezosalemela biso lelo nde tokutana nango te na ntango wana resultat na biso ekozala kitoko na miso ya tata Nzambe na bongo totangaki mokanda na mibeko batata ba mama mutu nyonso apesaka mutu instruction c'est kaza na confiance ya mutu wana yango akopesa mibeko ayeba ndenge nini akokozalela soki mutu aza na confiance ya mutu wana te akopesa jamais mibeko akolakisa ndenge nini akotambola otali et puis souci profond na ngai ya kotala batata na ba mama mibeko bapesaki ezali première mutu aza na avantage ya mibeko na yo mutu bapesi mibeko ezana mutu apesi yo mibeko te mukolo mususu tozo solola na papa Dech tato solola na papa Dech à propos ya Exode 20 to mibeko abina ngai papa Honoré eloko na koyebisa mutu apesi yo mibeko aza mutu alingi yo makasi po lelo oyoyo soko ke na hôpital tango komi kuna ba consulter yo ba moni yo ke débit ya sucre docteur alobi na yo akobanda lelo oyo kolia biloko ya sucre te okokomela sucre te okokomela tite okokolia gâteau te tango yo kei okesika moko olie gâteau te olie sucre sikoyo emati yo yebisa ngai nani a perdre nani azuna avantage mungango apesa ko mibeko yete mutu akokufa yo mutu oza malade o apesa ko mibeko yo mutu akokufa na tango wana yo kufi pona kozanga ko respecter oyo bapesa ki lokola donner to mibeko otali soki Nzambe apesi biso ba mibeko to tambola nango biso mutu tozali ba première bato baza na avantage po ezali salisa biso pamba te toza bapaya toyaki mobembe ndenge papa Fumalongo alobaki un jour tokozonga tango tokozonga soki yo préparaki te tango kozonga epai ya tata okopresente nini et puis chose grave na kotala ba sacrifice o batata na biso bazali kotala nazwi mokolo mosusu tokendeki na misala na Kasangulu na papa solo bafandi na libota mobimba mama Jenny mwana ya papa solo atuni tata na question abi papa problème nini o erandaka yo très allergique papa yebisi ke tango nazo pesa bino liteto nazo peksa bino likamoko botika ko sala soki bozo sala yango epesaka ngai kande akosakana te et surtout soki nazo tala état ya santé na nga ndenge komi lelo nyonso tu pona bino yango yo eloko esalaka ngai pasi eloko wana etikalinga na kati ya moto et puis na landi ya mibale après avoir kosala mobembo to sacrifice na plateau retour papa tango papa Christophe azui maloba alobi ke après avoir kosala makambo oyo nzoto na ngai échanger na ye kokoma na sucre na ye kokoma na estomac tension pona nini busali le kai makasi tala sacrifice o Nzambe asali ba pasi o Nzambe azui pona bikisa yo na ngai siko soki biso bato yo basali makambo wana tokoki na kobika na yango te bénéfice ya bapasi na bango ekozala nini requête nini o bako présenter pa batata na bango to nini o bako lakise pa tata Nzambe oso tala batata na ba mama na yango wana papa to mama ngana yo tango bazo pesa biso mibeko toyeba na kobomba pe na kobatela yango pamba te biso moko mutu tokozala ba bénéficiaire na yango soki biso toza ba bénéficiaire ya malamu te pasi ya batata na biso bénéfice nango ezala nini soki nazwi kaka na pasi ya papa na biso tala papa Simon Kimbangu abetami combien 120 coups de fouet par jour
Pona nini po kaka bikisa yo na ngai. Siko biso bato azoteya. Soki to biki na biso te. Yebisanga ba filmu nyonso to anazwaki. Siko resultat nango ekozala nini? Na bongo toleki na mukanda na mibeko. Toye na mikanda na biso totangaki. Totangaki na mukanda na totanga na mukanda na Amos. Na chapitre 3, na verset 6 à 7. Batata ba maman. Tangu totangi mukandana, totali lelo actualité tozana ngo na kati ya mokili. Lelo oyo nazwi lokola maladie lokola coronavirus. Ezwi mokili nyonso tu bato bakomi ko souffrir, bato bakomi ko kufa, ba privé bato bakene misala te suite à maladie on a pas été et contaminé bato te pona ko protéger bato selon garde-fou oyo muto asali pona ko luka kimia. Yango passage oyo totangi. Est-ce que nzamba sala kalikambo soki alerte na no bato na yete? Tomona ki tango to poto si samvulo yo biso awa na résidence ya Pigeon. Papa Solo a pesé biso ba message. Pe a recommandé ki bandeko na biso. O nyos to bazana ba dette na likambo esala etali mariage. Ba luka moyen basil ça avant le 31 décembre. Basil ça bakawana. Po e pa itozo kende to yebi nega ozalate. Papa Christophe a se poumoné, a se sacrifié. Ya kolala ka libanda na mabele. Po na nini ko batela bato bazala vacciner na makambo oyo nyonso ezali koya. Otali ko batela tatanza. Sikoyo soki ezuyo na ndenge ya mabe, donc c'est que yo négligaki o mi bateli na ote o zwaki yango à la légère. Alors, sort wana tango koya e ko suki la yo boni. Otali batatana ba mama. Ndenge to utai kotanga na mukanda na 1 Samuel na chapitre 2 na verset 25. Batatana ba mama tokeba. Mikolo tozali ezali mabe. Mukanda nzambe ezali koloba na biso ete soki ozali na likamuna mutu nzambe akozala lokola arbitre na bino pona kobatela bino likama ezala te. Mais soki yo komi na likamuna nzambe okomi kosala n'importe quoi devant tata nzambe toza ko boya liloba ya nzambe tozali kosakana na nzambe ko dénigrer nzambe. Papa sort na yo eza nini? Yangwana soko tali na Psaume 50 na verset 22 nzamba ko kata yo mike neti riban muta ya ko déclarer pona yo akozala te po nzambe basakana na ete tata na mama kutu baboti yo soki o manke bango ozana malédiction bongo nzambe tango sakaneli nzambe sort na yo ekozala nini lobi na yo ekozala boni okozwa chance ya kozwa inspiration ya kosenga bolimbisika yangwana batatana ba mama tokeba liloba ya nzambe basakanaka nango te mpe nzambe ye moko en personne basakanaka ye te oyo nyonso basakanaki na nzambe na bahistoire toyoka basore na bango ebima mabe basuka na bango ebima mabe bapase na bango ezalaki kitoko mesuka na bango ebebaki na bongo yango toye na mukanda ndenge na lobaki oyo totangaki te ezalaki na mukanda na Ézéchiel dans chapitre 7 verset 3 à 4. Maintenant la fin vient sur toi. Je ferai ma colère contre toi. Je te jugerai selon tes voies. Je te chargerai de toutes tes abominations. Otali batata na ba mama. Réponse ya tata nzambe. Réponse ya tata nzambe. Ekozala na yo, ekozala na ngai, ekozala na biso nini? Pamba te bato bayebi likolo ezali bango. Bakoyebisaka biso ete na likolo kuna eza na baselili mususu oyo mutu nano akota te. Oyo mutu nano amona pasi nango te. Po eza na pasi moko ya koleka infraction ya mutu wana nane mona te po mutu akota kuna. Otali balobi kutu place wana volcan eleki malamu. Tala degré ya mota volcan mais balobi volcan eleki malamu. Sikoyo mutu yo soki bazwi yo. Tout ça l'exercice. Moko même na ndako na yo zwa tali tuka ya makala. O mama zo lambela soko kureza te. Zwa loboko ne poza wona na likola lituka makala.
tala na eloko wana mais lituka makala ekoka na degré moko na volcan te mais or na baselile wana volcan ezali kutu te eza na degré ya likolo sikoyo suka na yo suka na ngai ekozala boni bandeko tobanga kanda na nzambe kanda na nzambe bazwaka yango te me bakimaka yango tobanga yango po ete tobikisa milimo na biso na kombo ya tata mwana tata molimo santu amen tosambela prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit glorifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui le pain de ces jours. Pardonne-nous nos fautes comme aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous expose pas dans la tentation, délivre-nous contre le mal, car c'est à toi qu'appartient infiniment le règne, la puissance et la gloire au siècle des siècles. Au nom du Père, Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tosengi nzembo na régie. Na kombo ya tata mwana mpe molimo santu nakanisi bouti kolanda mateya oyo epesameli biso na soirée ya lelo. Tata Nzambe azali bolingo, aza kolakisa biso bolingo na ye, mais tobosana te. Tata Nzambe azalaka jamais dupe. Nzambe bakosaka ye te. Kombo ya papa Simon Kimbangu ezali na signification ya monene, le révélateur oyo azali kobimisa mayema bombana, oyo azali kobimisa oyo mokili mobimba azobomba na sese me abimisi yango na poasa. Yo na ngai bana ya Nzambe, je ne pense pas que mutu moko akokaki koyeba ke virus moko ekoya kosala destruction na mokili mobimba mpe mokili mobimba babangi. Mais yango elobamaka mokolo mosusu papa Mfuma Longo, papa Liangi na Kontima Joseph alobi yango epai na biso mpe alobaki yango na ndako Nzambe. Na message na ye moko alobi soki mindele bazalaki na possibilité ya kotia bombe, kolarge bombe moko na Afrique mpona kodétruire Afrique mobimba po bango baya koremplacer awa, balingaki kosala yango. Mais Dieu étant amour a bloqué la possibilité de nous wana po bamindele bakoma te basala œuvre na bango ndenge balingi basalela yango te. Tata Nzambe alingi biso mingi. Papa Mfuma Mbanza, papa Dialunga na Kiangani azo répété ntango nyonso Nzambe basekanaka na ye te. Nzambe azali Nzambe, basekanaka na Nzambe te. Ntango nazalaka na Bruxelles na l'an 2011 ti na 2014 nasololaka na bajeune balebele nana kodémontrer bango ke à plusieurs reprises na démontrer bango nabi Nzambe aza moto na maseki te. Aza koleka moto banso na kati na mokili tobangaka moto, siko Nzambe aza likolo ya moto. Nzambe aza likolo ya moto, ce qui veut dire que soki totali na expérience na bango ya musala na bango ya kisapeur pompier, nde ba sapeur pompier pompier bakufaka na moto te. Mais il s'est fait que
Surtout tali liste ya bato bakufa na moto, ba pompier baza na kati. Donc ce qui veut dire que moto est imprévisible. Ndenge Nzambe azali imprévisible. Alati nzoto ya mutu pour ko approcher œuvre na ye, l'humain. Mais tout zote que Nzambe azali humain. Alati kaka nzoto ya moto pour approcher œuvre na ye. Tant ou œuvre ya Nzambe, l'humain que nous sommes, to bandi ko bosa na place ya kotia Nzambe, passe ya kande nisika wana. N'oublions que Dieu n'a jamais été dupe. Avant même que tous dans les canisiers au loba, les cambo, il y a essayé de déjà ma canisier au kenda. Donc aux années si ça a été. Même si on camouflé les camunayo les lo, lobby et ko bima, et ko mono nana mis sur la bateau banso. Yangwana bana Nzambe. Batata ba maman bandeko na ngai. Papa abana ko répéter biso tango nyonso. Na tango yo moto e ko pesa yo liteya zala na mayele na yo. Donc ce qui veut dire que moto ni ko pesa yo intelligence yo zala na boanya. Zala na boanya ko déceler a moto azo mema ngai wapi. Papa singi biso tozala na boanya pour to comprendre que batei ya malamu baza moke, batei ya mabe baleki bele. Mayele nde yango wana basingi biso tozala yango. Toyoki ndenge batangeli biso, surtout le dernier texte. Le dernier texte batangeli biso ya Amos. Vraiment na kolinga bato nyonso bazala plonger na texte wana. Parce que ezali très important et c'est un très bel avertissement. Je crois que si le temps me le permet, na osala mwa muke lecture wana ya texte wana pour na toyeba. Parce que à un certain moment, on devient distrait. On devient distrait et puis toujours comment se tenir devant certaines personnes. Bana Nzambe, bana Tata Simon Kimbangu, tout ça l'attention. Na mokana Nzambe et komama. Oyo tokotiaka na kati na miloko na biso tende ebomaka biso. Oyo ebomaka biso ezali oyo tozobimisa. Yeba place nini kotia Nzambe. Yo lobi ke Tata Simon Kimbangu aza Nzambe. Donc c'est le Dieu protecteur. Yenda kobatelaka biso butu na moi. Sika olobi il y a azali Nzambe, mais ce qui est après signer le on a zolinga te na kobenga Nzambe te. Donc ozobenga Nzambe na profit. Ozobenga Nzambe na profit. Bana Tata Simon Kimbangu tozala mayele bakosa biso te. Et comment m'a été na tango na suka et kozala matata mingi. Tout le monde a nation contre la nation et s'est levé. Ba bundi bitumba ya ndenge na ndenge, même na niveau de la famille. Même le niveau de la famille. Et cause un absolument difficile. Tous en amayele. Tata Nzamba lobi. N'a ko juger yo.
na ko juger yo. Naponaki yo. Alobi bien, naponaki yo. Yo kaka. Na libota nyonso, na mabota nyonso esangana na mokili. Yo kaka nde ozali moponami. Yango na ko beta, na ko serre yo makasi. Na ko châtier yo. Na mabe na yo nyonso ozosala. Yo na ngai soki tokotambola nzela moko, c'est parce que au préalable toyokanaki. Omoni pa yini tata nzambe azomema biso. Lelo yo biso nyonso tozolenga coronavirus ezali awa ezotia biso destruction makasi. Ezoboma bato sans pardon. Ba misusu kutu bakei tina koloba ezaka lisolo ya nzambe mutu kokoboma eloko oyo. Donc soki lisolo ya nzambe on reconnaît que yango mutu kokoboma likambo wana ya coronavirus wana, ce qui veut dire que quelque part on reconnaît que eloko wana eza ya nzambe te mutu asali yango, nzambe nde affaire expose yango. Eza lokola tozalaki na grenade na maboko to dégoupiller yango et grenade exploser na maboko na biso tozoyeba susu te comment tozokoka suko contrôler yango te. Bana ya tata Simon Kimbangu tolamuka totika mabe. Papa alobaki na biso tokobwakela bino filet ya récupération. Babwakeli biso filet ya récupération. Tobima na filet te. De grâce tobima na filet te. Pour que oyo et salemi tozula yango bénéfice. Na mukana na boule pe papa wana o répéter biso ntango nyonso ofingi tata nzambe ozwa bolimisi. Mais faut avoir la rapidité au senga pardon. Ofingi nkolo Yesu ozwa bolimisi. Mais soko fingi tata molimo mosantu ozana bolimbisi te na lelo yo ti suka na makambo yo na ngai totelemeli wapi. Kotosa nzambe ezali etumbu te, au contraire eza mpona bien na yo. Yo na ngai toza na position nini par rapport à likambo wana. Tata nzambe alingi biso mingi aza kolakisa bolingo na ye epai na biso, to profiter na yango tobebisa te. Tika tata nzambe nkolo Yesu Mesia tata molimo mosantu bazala na biso elongo, totambola na bango elongo mpo ete tokoya na nzela na moyini satana te. Oyo na ye ya bilembo bazwa lobiko suka na biso wana na nkombo na tata na mwana mpe molimo mosantu. Amen. Tobondela. Nzambe wa biso nkolo Yesu Mesia tata molimo mosantu. Papa toloba nini? Manso mazabe na maboko na yo. Yo ndo telemisaki biso na bambeto na biso na tongo. Yo mpe obateli biso kokomisa biso na lekoyo. Oyo tokoteli soirée spirituelle. Sika tokomi na suka na programme na biso ya mpoko ya lelo yo. Pesa biso makasi to régénérer, to renouveler pardon programme oyo lobby. Na lobby okuna bangonga nyonso ba bito vana batango nyonso ba bito vana bandako. Tozanga mabondeli te papa. Elike na biso ete yo kolongisa biso mpamba te yo solongaki. Tosengi bokasi ya sika. Ndenge toza kosenga banda tokendeki retraite. Toyebi ete tosi tozwaki yango. Mais tokokoza na armure toyebi application yango te. E osala biso mpasi mingi. Yango tosengi yo lakisa biso nini tokoki koutilize ba arme wana mpo ete tolonga moyini satana. Ye akotisi biso na makambo moko oyo ezali ya mpasi. Papa kufisa ensoni. Kufisa ensoni libela na libela na libela. Kimia na yo tosengi nkolo ezala na biso.
bolongwi na biso te bojongi na biso na bandako yo opesa kimia na mabota manso na kati na mokili mobimba opesa kimia mawa na yo emonana oyo virus oyo ezosala service na monde mobimba tala tozoyoka balingi baya kotia bavaccin na Afrique baya kovaccine baafricain alors que bango moko kutu kuna bazovaccine bato na bango te papa oyo moyini azolinga kokotisa na se ya likambo ya virus yo tia baexplosif kuna mpo ebetaka no epanzana toza na bobangi te nkolo na ngai toza na bobangi te toyebi ete yo ozalaki okozala mpe kaka na kati na biso elonga likolo na elonga tosengi bokasi likolo na bokasi tosengi nguya likolo na nguya tosengi mpo ete tolonga na etumba oyo na mawa mpe na bolingo na bino kimia likolo na kimia toza kosenga ntango nyonso toza kosenga yo opesa biso réconciliation papa eza nécessaire parce que à partir sur base de ça makambo manso ekofungama yo moto olobaki yango ngai te papa yango tozosenga yo kaka o biso tokolonga te yo nde okolongaka yango obongisela biso basante na biso bonso et surtout libota na yo santu boyokani mpe bokasi tosengi obongisa mpe basante ya bana na yo banso na kati na lingomba bana na yo bilembo papa Simon Kimbangu loba mongongo na yo tala na direction na biso mpo ete babosoto oyo balingi baya kokotisela biso na kati na mboka na biso ya Afrique eza na esika te oyo tosengi na oyo tojangi kosenga papa tokolika ete yo kopesela biso ngo biyano na mawa mpe na bolingo na bino basato ya bolia Nzambe tata mwana mpe molimo mosantu tokosengelaka monso amen.